Ba pulusu ba rdc bamwangisi mpe bapekisi lelo na Lubumbashi botambwisi ya bayi FCC bazali kosenga kobima bwa pasteur Daniel Ngoy Mulunda na boloko. Depute provincial Daniel Ngoy Ngej alobi ete ayebi te mpo na nini botambwisi bondimamaka na bakonzi bokoki kopekisama. Mampinga ma rdc mabundisaki mpe mazongisaki nsima batomboki ba Mai Mai na Uvira o mokolo mwa lobi. Misala mitambolaki malamu te, bateki batekaki te, biteyelo bisusu bizali naino bya kokangama. L'armee elobi ete nionso esili, bafandi bakoki kozongela misala mya bango. Bikolo bya Afrika ya katikati to CEEAC misalaki milulu mpo na bobateli kimia o mokolo mwa 15 janvier na engumba Brazzaville na ekolo Congo. Bokutani boye bozalaki mpo na kososola lolenge lwa kosalela mampinga ma CEEAC. Bokutani boye bosangisaki bakonzi ya mampinga, ya ba gendarmerie na ya misala mya bobateli kimia ya bikolo bya Afrika ya katikati.